bande ko balandi ya émission na biso pe émission na bino mabomba mia baindo oyo eleka kana YouTube na chaîne na bino Afro Verdad oyo bomesana kolanda ndeto lobaki ete epa ewapi tokobanda koya kotalisa bino bandeko baindo nini esengeli boyeba nini esengeli kosala to nini esengeli tosala pe toyeba mpona bolamu na biso mpona lobiko na biso. Ngai wa bino ndeko Makese Ntsungani, ne Makese Ntsungani, tata Makese ndenge nyonso bosepeli kobengela lelo na masolo na biso toyeli bino lisolo to sije tokolobela lelo bokoko ezali nini. Lokola emission euti koleka tolobaki ete soki bayindo bazoniokwama to tozoniokwama lelo ezali po tobima libanda ya bokoko na biso tolanda bokoko oyo bapesa na baloposo mosusu to na baninga mosusu kasi na eyokeli ya batu na eyokeli ya batu soki olobi na muntu bokoko donc ye azozwango lokola eloko moko ya bosoto eloko moko ya salite eloko moko ya ezangatina yango wana esala ke soki bayoki kombo ya bokoko bato babandi koseka ko minimize yango ndeti na tomona ki ete te esengeli tolimbolela bino pe na kati ya mabomba mi ya baindo tolimbolela bino pe bokoko ezali nini. Tambusa mikro baladere ndeko journaliste ndeko pasteur ndeko nani mutu nyonso na cité tuna peuple oyo to bandeko baindo bokoko ezali nini to culture to bamusuba lobaka kultura epai na bango mingi ya batu ya ba peuple wana bokoyoka kaka bokoko musique donc mabina danse théâtre kosalisa batu na banzete to na makasa esukeli wana ata botuni yango na français culture ata boke nango na portugais culture donc ba yebika ka bongo même yango moko ministère ya culture boko yako mona etenio batombola ka mingi kuna na kati soit musique soit théâtre soit danse eloko bango batombola ka mingi et puis bango pe ministère ya culture basala ka même descendre sur le terrain te ba sensibiliser peuple ba expliquer peuple ninyo ba bengi culture to bokoko ezali nini nzokeza musala na bango parce que ministère mobimba ya culture ezali pona kolimbolela bayimboka ninyo ba bengi culture to bokoko kasi biso na kati ya etumba oyo toza nango ya koluka lobiko na biso soki baninga bakosala te biso tosalaka oyo ezali pona bolamu ya bayindo nde tokoloba ete bokoko eza kaka lolenge oyo wana te tolobi musique théâtre danse tokosasa na makasa bokoko ezali bizaleli ya batu parce que kasi bozwi mo bokoko toza na bo na koko toza na bo na koko donc bo ezaleli koko toza na lolenge mibale to misato po babengo koko minef ndakisa na première génération eza yo soko boti mwana mwana wana akobengo tata mais soki mwana na yo aboti susu mwana mwana wana ya kobengo koko do yo poko mikoko quel que soit âge na yo quel que soit âge na yo ozape koko façon mobimba ya kobenga mape koko koko mususu obenga mikoko parce que oke ko atteindre monde ya bakoko ndeto lobibiso mokili ya molimo parce que mutu nyonso oya zongi na mokila molimo nde bolobaka bino akufi soki azongi na mokila molimo lokola ke iko rejoindre bancêtre nde ye pa komi ancêtre ye pa komi koko po balobi soko tamboli na moyibi yo pe bakobengo kaka moyibi lokola oke ko rejoindre bakoko yo pa komi koko quel que soit age na yo façon mususu ya kobenga mela koko okoki pe kobenga makoko par rapport ya age akoko yo akokani na koko abota mama na biso par rapport ya vision ya age nayo babengi yo pe koko donc ba forme ezali mais sikoyo biso tango tozolobela bokoko tolobi ezaleli ya bakoko
biso te bato liboso tobani ko exister na mokili oyo yambo ya biso bato bazalaka o tozo benga bakoko ba génération belé tango to lobi bizaleli o bango bazwa o tata mokela pesa bakoko ya ebandeli parce que le poso chaque race nde na lobaki bazali na bakoko na bango ya ebandeli donc bolongola nanu makanisi ke biso nyoso touta koko moko Adamu na Eva te biso bayindo touta pa ya koko na biso ya mobali koko nzala mpanda o ya mwasi koko kiteleki nambu o abenga mipe kenge lufuma bango nde bakelamaki yambo bango nde des ancêtres noirs o baboti bayindo nyoso alors outa ebandeli tata mokeli alakisa bango lolenge nini bakozalela apesa bango bizaleli oyo sengeli batambola nango na mokili oyo oyo kosala ete ezala moko ya identité na bango pene ya tata mokeli donc bakokite kotika yango bakokite kobwaka yango yangwana tango baboti bana na bango bakolakisa bango ka bongo bana peta baboti bana na bango batransmettre na bana na bango et continuer kino tozoya nango toko pesa ndakisa soki lelo tozwi niau na mbwa bokomona niau soki asali zongo inene donc toilette soki toko defo wana azana ezaleli soki asali ya kundaka eza ba niau ya lelo te bato babandi yango uta ba niau o bakelamaka na ebandeli wana bazwa ezaleli wana soko sali kaka matiere wana kunda zipa me mbwa te mbwa soki si asalaki wana etali esusu te azwi lango pe bongo ebanda bambwa ebandeli na baniawo ebandeli batosaka pe bongo tina lelo tokepe na banzete ndenge moko tozwi ndakisa manga momanga ezaka ka moko me bokuta na kati ya kombo kaka manga biteni eza ebele manga mususu koyoka mabele manzombo manga mususu madoshine manga mususu ya Kongo manga mususu soki ya poto manga mususu manga sende nyoso zaka ba manga me manga ya bona wala kisayete tangu bakelaki ba manga na manga azana ebandeli na ye yangwana wute ebandeli ezaleli wana bapesa ye atika ngo pete kino lelo okoyoka jamais manga ya sende aloba bon wuta bakelanga manga ya sende na botaka ba manga ya sende turo penza na pema na botata madoshine na botata mabele manzombo te akobota kaka manga ya sende siko ndenge nini yo moto moyindo bokoko bapesa yo wuta ebandeli lelo oya kotika yango parce que contact esalemaki na bakolonizateur tango bakolonizateur baye ko efase bokoko na biso par force na makasi po bakotisa biso na bokoko ndakisa ya bana Israel, bokoko ya barabe, bokoko ya bashinois tobomi oyo ya biso yango bokomona meme bizaleli na biso etikala lisusu o tata mokela pesa biso te me tokoma kolanda o bakolonizateur bayaki nango ndakisa tango tozolobake bokoko ezali blok ya bizaleli donc soki toko defa lopoto to français tokoloba ce qui caractérise un peuple. Tout ce qui caractérise un peuple, le mode de vie d'un peuple, mode de vie de un pauvre. Nyonso wana blok wana yango babengi bokoko. Donc elieli na bino. Bino boliaka ndenge nini? Elateli na bino. Bolatelaka ndenge nini? Minoko na bino bolobaka balangue eza na kati. Esambeleli na bino eza na kati. Ebaleli na bino eza na kati. Donc nyonso o etali bino sangisa blok wana yango babengaka bokoko. Siko moyindo o rejeta obwaka blok wana nyonso pona kokota siko na blok o bapesa bino te na kopesa ndakisa soto ke ndakisa na elateli na principe epa na biso moyindo ndakisa ndeko na biso ya mwasi to bana ya basi ifo bazipa nzoto pe kozipa mutu otie kitambala ozipi mutu ozipi pe nzoto okomonisa nzoto libanda te parce que nzoto ya mutu ezali sacré esika molimo avandi metangu to bimi na principe ya bokoko na biso to kesiko na ngambo ya loposo pembe mundele bokomona lokola bango
bazana elateli ya mabe baye nangwe pa na biso bakumbeli biso biloko moko ya mabe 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 oyoyo ezomonisa nzoto ya bandeko na biso basi okoyoka eloko moko komo nangwe neti collant collant nzoka collant euti peka na verbe coller eza pe français soki na pesi detail wana pona limbola ke biloko nyoso yo bazolata lelo bango bato ba yela ki biso yango po eza pe na minoko na bango oyoka mini jeep eza pe français ya bango kaka ba mindele oyoka chuna baby baby eza anglais atako bato ya portugais ba bakisi chuna na kati me baby ya bébé donc eza molato ya bébé moko mona lelo mama mukolo azui molato ya bébé ami mami ki na nzoto azoke ne koyunga na kanango alobi monde évolué modernisme biloko eza biloko ka doni même doni eza français donc mukongo polele alors faut tala bandeko ba yindo lelo lo lenge ba komi na basuki mususu ozoka kombo ya suki soki liboma do soki pe otie suki yango komi tout à fait net na liboma kolongola te ko bakisa te désordre donc nyonso enza ba preuve pona kolakisa te moto moyindo akoma na ye instrument ya loposo pembe yango esali ke moyindo akufi parce que abosana bizaleli na ye même na esambeleli lokola tobimi na kati ya botata mokeli tobimi na esambeleli na biso tokoti na esambeleli ya bango ba mindele na barab okomona par exemple na mangomba ba colonisateur bayaki nango bazoloba topambola nzambe mais na logique neti biso penza eloko nini oyo toza nango oyo tokopambolela nzambe na esika tosenga nzambe apambola biso nde tokoma kopambola nzambe donc eza lokola mutu moko azonimba ko aza na pongi azonimba obisie ndeko zola lobi na olala te me yo muni peneke ndeko oyo azolala bi te na olala te ndenge moto mwindo akoma donc epai na ye mabe nde ekoma malamu nde ekoma mabe sikoyo message ye sango ye po na yo moyindo ete zonga na bokoko na yo koyoka lisusu soni te ya bokoko na yo atako lelo bato bazoloba monde évolué binombo linga bokoko parce que bayebi pete bokoko ezali nini yango touti kolimbola awa soki monde évolué mais natuna mutuna nani asali évolution yango bokoye koremarke ke atako mutu mwindu azokumisa évolution ya monde mais ye a évolué te po nyonso azosalela ya ye te soki basaleli ye te soki bapesi ye ya kolia te akolia te afa tolia loso fo shina tinda eske biso na afrika awa tozangi mabele po tolona loso te avant tolata ifo tozela nanu midinda oyo ewuti soki france soki angleterre eye awawa kende na bawenze konokuta pena bandeko ya basi pena bazwi pena nani eloko ya se oyo molato ya se sous-vêtement bon soki ekosone mabe bolimisa bandeko me kombo nango yango wana sous-vêtement amwe bopesanga kombo mosusu me wanga nayebi yango wana bomona batomboli yango boya munene mosusu aloba oyo te oyo mpenza naokene pate ayer adimi nango azwanga mesure eomona mpe bato baoswana oyo nga mutu nazwaki mutu aliboso mosu alobi te nga mutu nazwaki yango bazoswanela yango me boyebi te kuna na poto yango koko nini oyo asalela yango soki azalaki na kwaramba bandeko na pasi na motema pamba te soki tolobi bao tobengaka koko aza na province na wij par exemple kenonga kote oyo nakomi na mwa karansi ya midinda koko alobi bona tindelo ata mwa moko na oyo tosalela kala mingi tawa nakanisa mbango koluka paster oloba ntuka ifo bodelivre nga amvuti me ezali mais oyo ye oyebi te koko nini ala ntango azalaki na kwaramba azalaki na mayanzi azalaki na loto azalaki na motoki ya solo nini lokola bapompa yango parfum olobi no oyo mpenza nakodimisa yango na kopesa patayer tala niveau bakomisi biso moto mwindu meme na kolia po tolia ata mosuni ifo tozela bango mindele batindela biso nazopesa bapreuve oyo ezolakisa ke toza ya kokufa parce que tobimaki libanda ya bokoko na biso.
lelo bato bazolia makolo ngulu soki makoso na yoka na zoka bato bazolo bao ebonga na madesu makoso mikuwa me biso awa soko sali nyama mikuwa topesa kana bambwa me bango mindele so basali bangulu na bango mikuwa epa na biso biloko ngulu anyatelaka n'importe quoi biso tozolia et plus grave lelo neti nangolawa bakoma koteka na makolo soso mona pe batiango na tomate boata tomate pesi rouge wono elembi ipare na lipa mikolo yo donc kosakana te mais ce que biso pe toko kangisa makolo ya basoso na biso ya afrique to bibo mindele pe bosungi biso mingi bandeko biso pe tour na biso ekoki to bandi nanu midinda ya bakoko na biso nyoso bazana wige na bazaire kuna nyoso to groupango to sali ba ballon ba senglo ya batu bakufa wana to sangisi to zuba suke bata maboma na biso to kati to groupé to zuba soso na biso to kati makolo to sali ba carton to zuba ba ntaba na biso bazotamba na balabala kata makolo to bien tuka mindele to yeko songi selo matondo po bino pe bolesa ki biso yango bosunga ki biso biloko na bino yangoyo en tout cas pays oyo ekomeka kosala bongo bokende se pays pona nini bango batu biso biloko eta oyo batu batanga mingi bazomona ngo normal yango soki bayoki sango oyo ezozongisa moto moyindo na bokoko na ye bazo prefere kofingaka kocholaka koloba nyoso pona nini po bango bazali mindele ya loposo moyindo do baza libanda botali boye moyindo mena kati na muta vandi mundele yango wana azana posa ali akasosision azana posa ali akasoki babiloko moko soki beefsteak azana posa ifo ali akaka na ba fourchette boye wanande civilisé soko zolia na maboko boye balobi na yo sous développé villageois mais ba chinois lelo bazo sala commerce ya koteka na koteka balutu bambeli me bango moko baliaka na banzete soki palette soki nini wana babenga ngo na yebite soki ba ndenge baliaka na banzete wana bango pe baza sous développé lokola biso te bazo respecter bokoko na bango bazo tosa bongo bokoko na bango yango pe biso to sengete tozonga na bokoko na biso parce que soki tozonga na kati ya bokoko esika tokokuta siko bomoto na biso pe tokozongi se boyoka na malonga na mokili na miso. Donc, ndenge tolobaki, bokoko ezali mode de vie d'un peuple. Bizaleli ya batu moko songolo sangisa. Nyonso wana yango babengaka bokoko. Donc, bolongo na makanisi ke bokoko ezakaka tolati mwa zebola, tote biloko mwa pembe na elongi, nde bokoko. Te. Meme batu akiltir, bosunga, peuple, bosalata ba kampane, po ye moko peuple soki ya comprendre bokoko bolimbisi ezali nini akotosa yango akolinga yango ndeti na tozobenga bino boya na kati ya religion africaine to na kati ya lisanga na bino vutuka vana pambu u vide la vuvamu po boya kotanga sikoyo mibeko mya bikela to siku mya tsemono anza loi de la création po boye ba principe to ba principe oyo tata mokela kelela bino na mokili mpe bikela mo oyo bino bovandi na tina yete bolamuka Poli susu bozongi se boyoka ni amalonga na mokeli na bino. Ndetina tokobaka kopesa ba numero na biso ya contact puna ba ebandeko bakobenga biso. Tolobi bato balobaka portugais na lingala. Ba numero na biso ezali 936 32 37 80. Soki bobengi bokozwa biso. Ba ndeko balobaka français. Bokoyi kobenga na 940 240 176 soki bobengi bokozwa biso do bato français lingala kikongo parce que émission oyeye po e atteindre moyindo nyoso donc tozoko senga bino boya na religion africaine donc bolongwa na islam bolongwa na bouddhisme bolongwa na christianisme bolongwa na bukoko nyoso soki ya ba juif bokoko soki ya ba arabe soki ya nini bolongola alors émission mususu ekoya na kolikia toko limbolela bino nini oyo babengi religion donc toko lakisa ete religion moko ekoki kozala te pona mokili mobimba wana na emission oyo ekoya parce que lelo pe esika oyo bato bakufeli mingi yango wana donc bozala toujours connecté bozala toujours branché bokoyeba mabomba mi ebele bokoyeba nini ezoboma afrique botika kokondane na bino ba dirigeant politique
botika ko condamner ce qui banani mais boye bake cause nyonso eza été sika oyoyo bo bwakeli block na bino ya bokoko oyo tata mokela pesa na bino pona kolanda ya ba colonisateur nde sika pasi ezaleli rejoindre boko mona Afrique ti wute bandeli toyeko kabwana kaka na bokoko na miso na 15e siècle mais côté nyonso to wuti to zalaki malamu ma partir da 15e siècle tant to bimina bokoko na miso poto kota na bokoko ya ba mindele na barab nde sika to komeli biloko ya kosakana na lelo tala ti na message ye ete zonga na bokoko na yo zonga na kati ya religion africaine po bomoto esala ozonga lesusu mota malonga po zongisa boyoka na malonga na mokeli na yo nde bongo emi wane zalaki émission na biso ma bomba mia baindo na chaîne na biso ya YouTube Afro Verdad donc soko koti na YouTube beta kaka Afro Verdad okomona émission ma bomba mia baindo kuna na kati ba ba kobenga na na telephone et si to pesi ba numéro ko finga te pona na na posa te abatu ba finga ngapo ba finga nga mingi na nzela na ndaku soki wapi yosikoyo benga pona ba suggestion mwa mutuna contribution nyonso tozana ngoposa parce que likambo oyo eza pona ngamo kote metali ba indo nyonso soki za likambo ngamo na ko vana meme na nda kunanga na zolo balubana ngai me loko leza etinda ofumuki mbangwa pesi biso toya na mwepa na bino ba indo nde tina tozoleka na emission poto limbolela bino to lakisa bino esika nini tokufelaki pe tokosekwa ndenge nini tokobonga ndenge nini tokolonga na pasi ndenge nini nde kimia tata ezala na bino bisika nyonso bozali tomonani na émission o ezali koya pona likambo etali ba religion nde tusukeli na nuwana na komba fumu kimbangu matondo.